eralo oyondenge soi disan ndenge alance aayokla même chose epas na biso na des générausyo na des colonels keske ezaba lelo oyo nazosenga na bapaster oyo nyonso ya baeglise basali baeglise na bango bayebi banzembo mosusu te oyo bakokoa ya kolobake tokobunda na nzoto te tokobunda na molimo takisa bango ke babengi biso nyoka sik oyo biso na tour na biso toza kobenga bango bazali bapumu sikoyo biso banyoka esengeli nde tomela bampumu wana komoko tozosengaka ifau base manifester bate ya pese a n congole de peche a metrao baza kaka baticherbata ya mokolo siko mbata ya mokolo wana sepourmokirkue bazobeta yango na bandeko na biso balandi nyonso ya kongo ya sika 1pcom wa bino molobeli johni ya impie lome a latele de jésus mbote lelo nayambeli bino bato oyo bolingaka oyo boyebi mfumu ya impie na notion de la nation ndenge toyebisaki bino ekobanda koleka semaine nyonso bokobanda kozala na notion de la nation oyo ezali bongo Troisième édition, il y a notion de la nation. Toiambi ya pié na robo konanga ya moisi. Pei zaina général Gama. Oyo Babengaka, o ba masu anai babenga e singabato, singabato. Donc ceux so qui na singa singabato ba ebi, ma, ba masu batu ba, ba ka e bongo oaza militaire oaza soda mpiko a ndenge zalaka. ezalaka na basirno oyo bozalaki nango na kati ya sei mpo uh, na kokende mwa mbangu nakopesa nanu mbote epai ya mfumu ya impie mbote moyo nakobaluka epai ya general gama oyo ngai nakoki kobengo nsinga bato te wana ezali mpo na bamasuwa na yo nakopesa mbote mbote nabengi singa bato po eh, bamasuwa na o bayeba bayeba ke ezali nani kasi lelo tozali awa na 3e éditio ya notion de la nation tokolobela patriotisme kasi tobanda moke epaie ya mfumu ya impie avant nakoma epai ya géneral gaema euh, soki toza kobelela ntango nyonso parce qe na mosala Quand il y a pas l'éducation, il y a pas d'avenir. Quand il y a pas d'enseignement, il y a pas d'avenir. Donc, yo, man, so, sur le patriotisme libéral et aguerri matondo. Ouais, euh, nan, moni, mbalali, bo, so... toyambi bato 2 éditio eh, oyaki na bamama 3e éditio oyo oh, namoni oye na, na bamampinga bamampinga eza likambo nini oy ok, bamampinga bakomi kobima boye lelo mm -hmm. parske tozali na kanda monene bandeko na biso baza lisusu bayebi eloko y babengi patriotisme te na ntango ya mobutu balobaki nini babeti bajuer bayekolelela ye abi bino boza na maboko babeti bango mpe baya na maboko babeti bino na maboko bino mpe bozongisa na maboko lelo oyo bato nyonso bamoni likambo oyo esalami donk tokomi bana etike tolongola esprit wana ya victimizatio tolongola bobangi tokoma batere tozwa avenir ya mboka na biso na maboko don makambo wana ezali koleka yango tokopesa na koloba mpenza mingi te lelo na makambo nyonso ya malamu tosalaka na mokili oyo ya se na ntoto yai soki toza kobelela tango nyonso parceqe na mosala oyo nasalaka awa na poto ya educater tolobi boye Quand il n'y a pas l'éducation, il n'y a pas d'avenir. Quand il n'y a pas d'enseignement, il n'y a pas d'avenir. Donc, euh, masoto na i la lisou na biso li bi so et ezali ndengo lobi, sur euh, le patriotisme libéral et aguerri matondo. Ouais, euh, na moni mbalaliboso de batu deuxième euh, édition. oyaki na bamama 3e éditio oyo oh, namoni oye na, oh, na bamampinga bamampinga eza likambo nini oyo oh, bamampinga bakomi kobima boye lelo mm -hmm. parske tozali na kanda monene bandeko na biso baza lisusu bayebi eloko babengi patriotisme te na ntango ya mobutu balobaki nini babeti bajuer bayekolelela ye abi bino boza na maboko babeti bango mpe baya na maboko babeti bino na maboko bino mpe bozongisa na maboko lelo oyo bato nyonso bamoni likambo oyo esalami donk tokomi bana etike tolongola esprit wana ya victimizatio tolongola bobangi tokoma batere tozwa avenir ya mboka na biso na maboko don makambo wana ezali koleka yango tokopesa na koloba mpenza mingi te lelo tokopesa ye moko ndeko ya mampinga oyo asali na seta asali na dedem asali na sarma donk bandeko ba na ye ntango na kobelela revolutio na koloba ke bato ya mampinga bazali na role monene ya kojue yango oyo lelo tokoloba mingi te totikeli bato ya mampinga wi tozoleka epai ya general gama general gama oyo azalaki mpenza mampinga ya seta tango alongwe na seta akomi na dedm dedm baoyo bayebi na kankokolo ezali esika wapi oyo bamilitare indiscipline batiaka bango don bato ya matoi mangongi esika bazalaki kotia bango ntango alongwe wana na oyo euh, tobengi kan euh, kokolo nde akomi na sarma kasi lelo toza na ye tokotuna tokobanda nanu likambo moko toyebi te euh, mon général olobi na biso nini na makambooyo nyonso ezoleka na makambooy nyonso ezoleka awa biso tuhe biso mingi esali biso pasi paske ndenge toza boye toza bilombe tosaleli mboka wana mingi tozalaki premiere natio na afrique centrale ya kotelemela bamouvema ya colonialisme me lelo oyo biso tozongi nsima voire meme qe baroande babeti bake bangole baye babeti bake ekomi tour s1a bavazin na biso bakongole ya ngambo ya brazaville babrazavillewa babeti biso babengi biso banyoka na yango toye awa mpo na kotelemisa patriotisme kolakisa bango ke babengi biso nyoka sikoyo biso na tour na biso toza kobenga bango bazali bampuku sik oyo biso banyoka esengeli nde tomela bampuku wana mpo na kolakisa bango ke toza bilombe yango lelo totelemi awa mpo na koconscientize peple nyonso sur le plan ya patriotisme ke eza devoir ya biso nyonso esengeli totelema kasi bandeko mosusu abibalobi boni boni eh, totika kaka baza bandeko na biso Eh, tomesana bongo babandi yango lelo te mpo na nini kaka ya mbala oyo bato basilika esi tomesana babetaka biso barefulaka biso mbala na mbala basalaka biso bongo babomaka biso mpo eh, na nini lelo bokokomisa ango likambo ya, ya monene esi tomesana na biso bongo jamais tokoki kotika ya touro te eleka baza bandeko na biso te baza nde bavisi na biso nzambe atiaki elembo ya mai na katikati kati, nde akabolaki biso na bango le shwix eclair bango baza bavoizin bao babeti baza bandeko na biso ya basi na mibali oyo baviole soki lelo ba e, batuni yo okosauve voizin to okosave ndeko na yo le shoix eclair okosove ndeko oyo ya yo bango babeti biso kuna biso mpe toza na bilombe na kisasa yango toza kosala revel patriotique oyo ke bato nyonso bayeba kotelema eza likambo ya motu moko te eza likambo ya natio totelemela yango mpo tokorige eloko oyo emekaa bakoka lisusu kozongela yango te wi oui, euh, bakozongela yango te me bakozongela yango kaka mpo esi bamesana eh, ndeko mosusu alobi ya brazavilloi alobi e, totika makambo oyo tosala makambo oyo niarcos asangisaka biso na bango ya makambo ya bilamba nayebi te soki oza na likambo mosusu ya koloba wana eloko ya koloba eza nde boye tozosenga na badepite tozosenga na basenater oyo le petit peuple bavotaki bango mpo na kodefendre bango voici les opportunités au yos se présenter bala kisabango ke, ba bango ke bazo défendre bango esa eloko ya ko si s'agit ba voter même motion na sénat na assemblée que to bakanga kanga bichwana to fandanano kaka bongo po to la bango de quoi capable ok me oyebi ke beach bato bakanisaka biloko yakolia eutaka nde kuna eyaka boye me ezalaka bongo te eza ke biloko eutaka nde pa na biso ekendaka kuna kasi mfumu yo koloba nini bon ngai na message nanga mpo na ngai deja nayebakake eh, na kongo guverneme ezalaka te parceke baya koboma baya kobeta bon ndenge nalobaki mbala elekanaki omoni biso na notion de la nation congo tozali co éduquer peuple tozali co enseigner peuple tozali co prêcher liloba ya concept ya notion de la nation idéologie de la conscience libératrice spirituelle économique politique culturelle et scientifique tozali kobelela sur l'intégrité territoriale tozali kobelela sur la notion de la citoyenneté le droits fondamentaux ya peuple congolais le droit de la famille tozali kobelela sur bavaler oyo bakoko na biso batikela biso tozali kolemba te mpona nini parceqe tozali toperda identité na biso To te tango Congolais ako Tambola, Bazota la Kebalobi, no. Wana Congolais. Parce que nous avons un pays où Yonzambe a Pambola. To Zali batu, oto riko le Lanzalate, ma bele nan Toto. Donc, ma bele et tonda bankita. E balé tonda Bambisi Sibani. Donc, Congolais, Toko Salabona, Congolais azonge la valeur qu'on voulait à bénéficier na couranaye na maïnae na éducation na santé na collier bi local une terre fertile comment qu'on à souffrir Il y a un endroit où basar ko sakarabi son ok mais euh, mon général gama soki yo na place naio n'engage général ndenge à salaki à loubaki na sali la camo mission liboso kala vant tokoma na likambo oyo mabato bafungolaka misu te bakomprenaka te yo etantke général bino mibale na ye okoki koloba na ye nini etantke biso mibale ngai na ye eloko na koriposte na eloko oy asali alobi ke ya koboma bazairwa la même chose ngai mpe ifou tomeka na baforce nga mpe dofis na koreplique dans limmedia voire meme nakoki kotinda peple abima libanda mpo na kosala executio ya bakongole ya brazaville ya ngambo parcke biso toza abatware te nazosenga na bakinoi bapeple kongole nyonso oyo ya république democratique du congo ifot batelema eza eloko teke a chaque fois tokotisa kaka bapleinte na bainstitution européenne tolembi na bainstitution ya nations-unies tolembi nous devons quandmme se prendre nousmême en charge totelemi tolobi tie trop ce trop eza na anecdote moko oyo nakoki korapele bato toza le premier pays ya kobengana baportugais pa na biso ko na kobeta bango mpe na kobimisa bango libanda bato ebele soki bakoki kosrapele anecdote wana tozwi lisusu na 1965 la meme chose eloko wana tosalaki yango na banoko na biso acette epokela tozalaki peple moko pwissan partout oyo tobanda oleka na afrike na asie na etats-unis babandi kopesa biso respect yango e toza koexiger na peple congolais nyonso À la muto et l'eau quoi national patriotisme est un devoir sacré mutuna muto e ba kuzwa par nayé l'elo soki ba côté libison ba congolais eza ba côté libongolais mon côté eza ba côté nation mobimba nous devons se prendre en charge ndenge c'est tout à fait normal à se prendre en charge soi-disant qu'a bengibisso ba zaïro ba nyoka la même chose bisopé il faut tous se prendre en charge. Plus question, il y a Congolais à Brazzaville, à Kinshasa. Il y a pas de bango dehors de Kinshasa. Mais quand c'est Kinshasa, général Kanyama a fait l'opération euh, Likofi. Mais il y a des gens qui sont libéraux, ils sont Ce qui est l'opération Likofi, il faut que tu toujours toujours imitateur. de decennies et decennie kongo braza reférence naye ezalaka kisasa na kisasa basali opération ya likofi bango pour no prouver ke baza na strategie koleka biso po mona ke baza kaka batricher mbata ya mokolo siko mbata ya mokolo wana ce pour no dire ke bazobeta yango na bandeko na biso maintenant biso tokoreplike mbata lisusu te tokolakisa bango ke makofi ba e e, ya bagene eza kaka kotambola bango balobi kembata ya mokolo biso toza komobilize bagene na biso nyonso batia babaterie na bango bazala pres mpo na koafronte bango ona pas bezoin darme toza na maboko mibale toza peple moko toza makasi soki bakongole oyo bayebaka te bolongola baesprit ya kozonga nsima ya koloba ke nzambe akosala nzambe akoki koagir tanke bino moko bobuge te bougon to avance ver enavant respect kozonga soki ozalaki general kanyama yo olingaki oloba nini soki ngai nazala general kanyama osito kuna balobi bazorefule biso ossito nga mpe naza korefoule na kisasa sans escorte ok mfumu yo kolobanini ngai mpona likambo ya kanyama na, na koloba boye omoni na bokoko na biso to na mokili kombo elandaka motu likambo oyo eleki na brazaville leki ebandi kaka na brazaville te ebandi na angola babengani biso baviole biso na uganda babomi biso koboma balancer ba lance-roquette lance na bateau ana. Donc, donc l'ikambo Ezali wana na c'est kanyamarkata qui Brazzaville deux fois à Kati Brazzaville deux fois et une semaine yap, après opération wana et donc Omoni et Ali Kaka identiques identique bah ki qui le 3 maj bakendeki ba epai ya herode baleki kuna bayebisi herode ke roi de juife abotami yango e oyo likambo oyo esalemi mpe epai na biso lelo oyo obama alongwaki na mboka na bango ayaki awa na belgique basololi alongwe awa akei na vatican apres tomoni presidat ya chine babengisi ye lisusu aye awa azongi nsima bayei benga oyo babengaki union uh, européenne na Afrique bango nyonso ba sangana kosangana ye ayaki te ya ayaki te uh, joseph kabila ayaki te mkonzi ya kanyama ayaki te alors tango bazongi yango wana opération wana esalemi donk bayebisi bango balobi ke rwi divin roi divin azali koya donk nkote oyo palpite ebelisi beli, bato bazoyeba te akokɔta na ngola akokɔta wapi akobimela wapi palpite ebeti bato yango omoni ke likambo wana esalami mei lokola jesus tango herode atindaki basoda na ye bakei kuna basalaki nini bazekitaki bakataki bana babebe oyo babotamaki periode wana mitu mei balongaki jésus te parceke ange ayebisaki marie na josef bazwa ye bamema ye bakimisa ye na Et pas nabison en afrique o donc roi machbako ye ba mais kimbombi et komi yango o moni que li kambu ya combo kanya ma c'est normal apporta combo esprit des morts mais lelo yo osu exemple ya kozwa modèle na yo l'homme à la taille de jésus batumususu bazouaka mahomet ba musulman batumususu bazouaka bouddha ba bouddhiste Eh, biso mpe pai na biso okomona motu mosusu kombo nzinga kombo kipa kipamvita kombo kimbangu bamodele na biso ma bazwaka nkombo jamai ya juda jamai ya hitler donc ezali likambo oyo nalobi totimolaango to mpenza bokomona ke bokokomprendre ezali opération moko satanique ba eliminasi bazosala makambo wana eh, pal kagame ye wana hitler ya afrike sasu ye wana presidat na bango ya ba fran masonnerie oyo baca epa na biso ye wana lisusu satan donc bakonzi na bango bamaitre ba ba na bango batindi bango batangisa lisusu makila ya bana ncongo yango tolobi tro se tro makambo wana ifot esila bino babomaka bino kaka bazwi bino bamemi bino na, na kitona baabi o reducation bampwizone basoda na biso nyonso general eureusemen ke azali vivant baninga ba ba na ye nyonso tu bampwizona bango na kitona na reeducation yango mampinga na biso etikala kaka ndeng wana don ezali politike bakotinda ye eza lokola na koti lisusu mwa moke ezali lokola zungu mama alambi biloko alambi ngombe pondu eh, ndunda eh, mboloko na, na ndako mopaya ye abotoli biso banzungwya biloko wana azoyebisa yo abomi yo nanu nzala ayebisi yo avana peso mwa biloko kende execite bandeko na yo yo mpe okei obomi ndeko na yo ozongi bapesi yo mwa biloko lobilobi nzala kende boma papa donc, se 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 e na yo donc ceseisease okongo eloko ngai nakoki koloba yango wana tozala na amour patriotiqe libératere biso moko motu mosusu akolibere biso te voila oyo ngai nakoki koloba na likambo olobi ya kanyama mon général namoni oza na maloba yakoloba ngai nalingi naloba a propos nainu ya bapaster na biso bapaster ya ba église protestant etondi na kisasa na koloba mwa anecdote moke na kozonga mwa nsima moke na 1992 bato basalaki marshe des chretiens ezalaki organise par katholike bato bakufaka kandmeme ke tozwaka mwa changemat moko moke bato babangaki mei na lelo oyo nazosenga na bapaster oyo nyonso ya baeglise basali baeglise na bango bayebi banzembo mosusu te oyo bakompose ya koloba ke tokobunda na nzoto te tokobunda na molimo mei quandmeme qelque part ifo esprit ya bato etelema na moma oyo tokobunda lisusu na, na, na molimo te ekomi kosenga nzoto keske bapaster bazosala ifo quandmeme baconsacre nefiske un certain dimanche ba eglise nyonso ya kongo esalemi te mpo na koproteste kolakisa bakongole yanga mboke toza mécontat na ba akte na bango hey, bango balobi makambo wana ya nzambe etalak etali bango te na makambo ya population ma ba babosani eh, na ntango ya badavid mpe masolo ezlekaka boye <laughs> Se seseki eloko oyo toza koloba conscience patriotique ezangi bato wana kuand meme ke bakoki koede peple ayeme natio na ye alinga drape na ye nakoki kopesa oy exemple ya devise ya états-unis par exemple de plusieurs sera 1 mu bakozala ebele baza ebele baaméricain mm. mais baza n esprit moko wana devise ya baaméricain mm. toye lisusu epas baanglais devise mm. ya baanglais elobi mm. boye mm. dieu et mon droit mm. toye awa na belgique belgique devise na bango elobi union fei la force biso devise na biso elobi mpe justice travail lelo oyo bacompatriote na biso oyo bazouta kuna na ngambo ya brasa bazobeta bango bamosusu bazozonga baza na eloko te bapaster wana icroi que vont sauver cete peuple là na priere na bango Tu bien que c'est Dieu qui donne souffle de vie. Mais ce que tu il faut se manifester, se battre à paix sur le patriotisme. Un Congolais ne peut jamais trahir son pays. Un Congolais doit aimer son pays. Donc, devoir de la Bango, c'est se Un certain dimanche, ça marche chrétienne. Pour que que. Bazape mécontent. Ce n'est pas dit qu'à chaque fois qu'on Baza va profiteur, ils aiment bien aller prêcher dans les deux, dans les deux rives. À Katissi, il a une église à Braza, il a une église au Congo. À Kinshasa. Maintenant, dès qu il, y a, il ne fait qu'endormir les gens. Il a posé question ba Congolais. Nzemboyo, qui a composé ça? Toko bunda nanzo tote, toko J'espère bien que Oyebi, quand même, moi, notion de la Bible. Oyebi, mm. bah, bah, pharaon, quand même, ils ont existé. Si, si. Mais quand même, il y a eu des bagarres quelque part. par Nyabana, Et maintenant, pourquoi un Congolais, il est toujours à commis sujet si accusateur Il ne peut pas aussi se battre. tozanamapinga kuna n'a pas biso. Général Oyo Ndenge, soi-disant Ndenge a lancé. La même chose, Panabiso, on a des généraux, on a des colonels. Qu'est-ce qu'ils attendent? ya Lobi Wana. Chacun doit défendre la patrie pour l'instant. Biso nous sommes là pour un réveil patriotique. Tolingi vraiment, Congo se prendre en charge. Attique la moto tant que pour dire que nous avons porté plainte, nous avons fait ceci. Tant que Kinshasa n'a pas bougé, il n'y aura rien qui va faire. Rien. Et là, comme mon côté Il y a un autre ça rappeler, bangos, ils doivent aimer leur pays. Ok urubik kongolais mu kwabaki to culture ya oyo ya nya arkos atike l'arabisso ya kolata ndenge to mesan ulata na bangoto lataka to tika makambo eza makamba Et bisoté elo konde to kobeta cetewa na biso na notion de la nation congo to zali ko enseigner culture ya intu ya ya bongo culture ya ntoto ya ngolo nsi ya ngolo culture ya mosala ya congo omoni congo wana avec k kongo ya kosala bilanga culture na bango oyo bamisicien balobaka na biso ke culture e misiue eza culture ya mama pesa nsima papa beta tonga yango te culture ya inzo ya ngolo nkentu ya ngolo motuka ya ngolo yangoyo ekomisi biso baleshece parceqe bango moko bazangi nano education ya koyemba na mataka na sheval banzembo na bango nsoni mutu oyo aza mpenza responsable na koloba banzembo wana te parceqe bamama oyo balandaka biso bafamille oyo balandaka biso ezali nsoni

okomanipile ndenge olingi kasi oyo aza na educatio ya solosolo mpona oyo akodivise bango okokoka te eza impossible mpona oyo ko akokosa bango botola bango mabele na bango eza impossible et surtout biso mabele oyo ezali pumo économique ya monde mpe anini ba, euh, ba organisme mafieux na bango

mwa liloba ya suka okoloba nini ngai na liloba suka na kosenga nano na bandeko na biso ba misicien ba arrete mpe ya kobwaka le général ndenge ndenge babwaka ye na banzembo baevite ba-evite ya kobwaka des autorités congolaise ya brazaviloi ba arrete bakokufa nzala te congo re babandaki carriere ba bandai carrière na bango na kisasa soki ba peuple kinoise bandimaki misala na bangote balinga ki ba na donc ils ont intérêt d'aimer d'abord l'air patrie et de défendre l'air patrie nous sommes menacés par les congo brazza to kutika bango ils nous ont frappé ba briler bateau na ba awa ba mutsu ba zongi ya kuzuka donc to na bango Ke, bana kitambo bandal kingasani masina matete njili partout ngiringiri kasavubu nazosenga bino boza bana mibali boza bana basi mi sesse faire eloko oyo e ekomeli bandeko na biso bazalaki na braza sape etre tante na yo sape etre tata mwasi na yo sape etre noko na yo sape être neve nayo C'est le moment de réveil patriotique pour défendre la nation. Il faut secourir les bras pour aider les gens. Mais de retour, il ne faut pas attendre que Dieu va nous aider. Que toute ça, il y a bonne élite. Nous devons rendre coup par coup. Voilà ce que yango. Ok, merci. Je suis là. bon ngai naza kokebisa moto moko professer toza na kebisa, euh, euh, badokima awa professer pambo kita pambo toza na badokima na bino oyebi mokolo oyo bakangaka bino na, na bruxelles wana ezali na concertable ronde na bango azali atindi mikanda na kishasa to delege motu moko te arepresante biso kongole nyonso azali libre biso todelege bino te olingi koreprendre table ronde wana esi tozwi badokuma nyonso na bakombo e, na bino nyonso tozali na yngo awa na mama oyo baboskilaki wana mm. aboyi ayebisi bango abi ye motu moko te adelege ye omoni babare kombo na ye donkyomo maame medi tambwe Yeah Yaboui. Yaboui. madame Medi Tambwe. Oui. Euh, Modi Tambwe. Mm. Donc tout moni ba kombo za na tanga. Te? Na tanga te hein. Eh? Euh. Ah. <laughs> Ponant ayi ba gara ke to zui na bino service d'exécution. Ba kombo kende directement na ba service d'exécution nabiso ba parce que ba zali, ba witi partout na monde. bakombo na bino eza bamboka na bino nyonso to kotinda bato ya bacelule deexécutio na biso donc yo professer wana todelege yo te keba mpe sukisa likambo oyo olingo kosala wana matondo nakoki kobakisa opératio na biso tokokende na yango na t fase oyo tozosala nainu eza premiere hase kue bakongole ya e brazaville ba, braza wane bakanisa teke tokangi miso toza na bango na première hase mare tokoleka na 2e hase avant tokoma na te hase on espère bien denis asu ngeso akorecevoir ce quele a voulu akozwa mpe bakoli ya bato na ye ayoka mpasi oyo biso toyokaki biso pour l'instant toza na pasi mais toza ko remonte pasi wana Donc voilà la riposte, na biso. OK merci euh, na et à ya Congo ya sika P na ya émission oyo notion de la nation Congo. Merci ezala euh, kibongo Wabino molobedi Johnny l'homme à la de Jésus P euh, général Gama oyo babengi na Singabato P Namupanzi mupanzi tuzalei, na nfumu ya impie mercimerci merci nona lelo toza na solution nini tobanda basi na mopebe tokoli nango kokufa kunyama na zamba mpona ngai na boi kozala na nsima ya oyo nde ya balo